$150 000 et bungi wapi toujours na couple moko Amida après ce travailleur na 350 000 à na banque travailleur à Kimina $350 000. Maintenant moi je me pose des questions. Amida salaka wapi pour avoir 350 000 atteindre travailleur qui doit na banque pas même longtemps likambo 15 millions lelo Mike Mukeba yaza Kasaya Muluba lokola ba Félix Tshilombo président actuel mais azokende prison au botineli mutu invitation et quand lelo pas ba embarquer qui prison parce que lobby a dénoncé likambo 15 millions mama oyo mboka ya ndenge nini mbongo ebungaka fasi biso tokendaka misala na pote pa mundele jamais komona mutu ake musala pa mundele na poko ozanga tana $10 ndi yango na poche impossible okoze la fin du mois tozomona nde mboka mindele ezo marché mutu nyonso azobanga kosimba ta €1 sika salaka oyo mboka ya ndenge nini boye ba $350 000 tandis que vidéo moko euti koleka mikolo bana bazotanga na Pascal ma ezokota me bana bazokanga esika moko total Kabila azosala basabotage parce qu'il est toujours protégé par Kabila. Président Félix Aouchoya Batouni apparemment Martin Fayou lui dit que tu es les marionnettes de Kabila. Il a dit non, c'est moi qui m'aime. Mais on travaille en collaboration. Et c'est ça le président sortant, vous travaillez en collaboration. À qui le matin, il y a Mugabe, Bazo Bengi, Bazo présenté le président de la RDC, à quel avion il y a République. Tout le monde, le président Félix, il y a un avion comme Air Rwanda. Mais pourquoi les Congolais, Bolini, Batouba, le Baté, au moins, il y a comme un peu ça, Bokechu a raison. Ata bato azo babokechu azo na kizo babokechu bazo bundisi na nde mais azo lobela Congo bato mayele boana bazana Congo pourquoi bazo yibaka bango pourquoi bazo sakana na bango mais zobo bato azo benga azo ba makambo c'est important ngana na Bruxelles là lelo dekam bato ya Félix Ebele bazo kana na bokechu ba Kofi Olomide pour sabotage ni ba osala wana hein pour confier le baki vérité na Bruno Tshibala moi na ye aibi $500 000 na ndaku comment un premier ministre et liboki ambongo fait na ndaku moi na aibi 500 000 yango moni ba compte à rendre nyos balandeli Kofi ba to basali tout ba sala Kofi bongo za ba Félix Waze kona ba JB parce que Félix Waze kona JB baza ba pimba to Bruno Tshibala exactement ba Montela Kofi Olomide pour ba saboter Kofi lisanga na bona bano ba faire ba bi que non ye faut bosale boye boza ba clique ba Waze quoi ba jibe ba faire bande kuna ngai ya ba musicien toza ba jeune to la pour ça concert mais bon pe maintenant ba concert bo betata na Congo fali na za meilleur fan na yo na yebi ba chana de A à Z poto ko kimate botele mabolo bila pelo makambo Congo Kofi ba salier des arts musicien ni la télémi oh peut-être mon appelé que non musicien moi télémi le que non bo simine de konabi so musicien non trop c'est trop attends tout le monde ba bouche blé et rançon a informé que non makambo ba sali Kofi pour Kofi so bundela bango bobo mais ba tout n'est pas fifi siwa ote ngana ebité na koko de makambo na non parce que na ebité so Kofi abeta ki mutu to aloba ki ni rançon pourquoi bino tous les jouer na Congo na hypocrisie Gims ça na raison Maître Gims ça congolais té adakana na orgueil les qui da junda za makila biso ba congolais Glody Diasika la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kata Chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, Binda Francine, la fondatrice de la marque Grâce Beauté. Vous avez constaté depuis hier, vous avez reçu des messages sur votre WhatsApp. Grâce Beauté a changé de numéro de téléphone. Oui, Grâce Beauté a changé de numéro de téléphone pour mieux vous servir. Toute notre équipe s'immobilise. Donc voilà, nous avons changé notre numéro WhatsApp. Le numéro d'avant, c'était uniquement WhatsApp. Maintenant, vous pouvez aussi nous appeler en appel normal. Surtout, ne vous inquiétez pas. Nos clients, donc clientes, partout dans le monde, c'est toujours Grâce Beauté Cosmétique Paris au service de votre peau. Vous pouvez nous contacter sur notre numéro WhatsApp au 006 23 22 60 et 13. 60 et 13. Voilà. Pour ce pas la biso, à la solution là. Au bangate.
Donc maman, utiliser des produits, il y a hydroquinone, javel, tube, sulfate. Au bangate, dernière chance ya posonayo et ça na grâce beauté. Tout ça là comme produit naturel à base de fruits pour réparer ba poso. Ba papa bobo sanate pour na mandefu to réparer kapé ba bouton ya mandefu. Ba mama toza wana pour arranger poso, pour pesa uniformité. Kolongola ba nduta kolongola ba tâche. Donc boya bozala bienvenue na grâce beauté. Wow! Zambe, Tolobate, Filokoboy, Tolobate. Zambe, yo! Otani! Ozolula yaman, yayo bakoki kokoma bongo. Na pomade awatoza. Na pomade awatoza. Ngai mwasi na ngai okuma. Olingi osomba pomade naturelle awatoza en ligne. www.awatoza. Soit appelé au numéro 00 33 75 11 10 975. Bonne adresse, ya Kosomba Pomade Awatoza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade Awatoza, et Salamina Banamboka ba Congolais, na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate. pour la COVID Sabamole, Nipende Sinapetolo. Somba gamme ya pomade Awatoza, masse yango na ba parti oyo lingi evimba. Sima ya 3 mois, on fait résultat. Salut! Oh! La pomade Awatoza! Moi c'est un pas comme une qui bocole. La pomade Awatoza! Bongola meso mwene fongola misu omona pe fongola matoi oyoka sango ya Mutuelle Misunga oyo eyeli bino bakongole nyonso oyo bobelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo bozali pe na makoki ya kozwa ba soin de santé te ezala awa na mboka na biso to pe na libanda ya mboka na biso. Mpona yango esengeli koyeba kaka ke na $5 na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois okobanda kozwa ba soin de santé awa na mboka na biso même na libanda ya mboka na biso soki maladi na yo esengi bongo pe check up okobanda kozwa yango chaque semaine kaka ndenge yo moko olingi ya kosamba pe tembe ezali te bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soin de santé na libanda ya mboka tala ndenge Mutuelle Misunga ezwaki en charge na nyonso kobanda Kinshasa bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili destination bondimela ngai Afrique du Sud mboka ya Mandela précisément na Johannesburg wapi tango akitaki logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya Mutuelle Misunga bino moko botala condition pardon ya kosamba kutu eza te ebongo check up na ye na Afrique du Sud to pe ba examen na ye evalaki kaka na maboko ya Mutuelle Misunga bino moko botala ndenge babali kosala ye contrôle ya nzoto donc maladi nyonso oyo avalaki kobela ebimaki pe emonanaki Misunga asungi mama azongi nzoto kolongono boyoka bino moko ndenge mama alobi bandeko soki botali na ba image elongi ya malade ndenge nazalaki na lelo esengo vraiment nami monaki vraiment on dirait naza soki wapi ba séjour na ngai banda na yaki ti lelo vendredi nazoyebisa bino très bien bomoni mwa elongi na bongi muke kutu bato babi par rapport ndenge oyaki na lelo changement pena po l'air wana so botali ba image na ozala kaka na kitamba na mutu moi écoute vraiment na se maquiller ezate à partir ya lobi na butu ti lelo naza vraiment très bien. Mutualité Misunga mokili mobimba Mutualité Misunga international kaka ndenge bomoni mama Colette ba soin de santé na ye esimbi yo pe ovali kolanda biso soki ovali bana ya mboka soki ndeko na yo abengo na Kinshasa ke azali malade komi tungisama na yo te benga kaka Mutualité Misunga na numero oyo
ndeko na yo na Kinshasa atovali na poto ye akozwa basoin de santé à l'aisement calmement sereinement po mitolite misunga ezali wana tala kosamba na yo te kobanga na yo te komitungisa te luka kaka bandeko ya mutuelle misunga ezala maladi nini ovali kobela epa na bango okozwa solution lokola mama Colette azwi solution na ye kaka na $5 ya pamba oyo afuta na misunga ememi eti na Johannesburg na Afrique du Sud na mboka ya Nelson Mandela. Eske na mutuelle misunga tembezali ezate? Je me présente au nom de Patrick Kamwanya, nafandi na Bruxelles. En fait, dans un moment donné, dans une pause, na koti na ba réseaux sociaux comme toujours to za bato ba monde réseau, total à tout membre réseau. Total à $350,000 et bungi wapi toujours na couple moko Amida. Après ce travailleur na 350,000 ko na banque travailleur a kimina $350,000. Maintenant moi je me pose des questions. Amida salara wapi pour avoir 350,000 atteindre à travailleur qui doit na banque pas même longtemps likambo 15 millions lelo Mike Mukeba yaza Kasaya Muluba lokola ba Félix Chilombo président actuel mais azo kende prison o botindeli mutu invitation et quand lelo pas ba embarquer qui prison parce que lobby a dénoncé likambo 15 millions mama oyo mboka ya ndenge nini mbongo ebungaka fasi biso tokendaka misala na pote pa mundele jamais komona mutu ake musala pa mundele na poko ozanga tana $10 10 euros na poche impossible okoze la fin du mois tozomona nde mboka mindele ezo marché mutu nyonso azobanga kosimba ta 1 euro sika salaka oyo mboka ya ndenge nini boye ba $350,000 tandis que vidéo moko euti koleka mikolo bana bazotanga na Pascal ma ezokota me bana bazokanga esika moko $350,000 wana oyebi niveau ba école oyo oki kobongisa na Congo wana ba Congolais bamonaka Congo ezaka la capitale na ba province na ba Bandundu na ba Maniema ba Sud Kivu botalaka ba condition bana ba vivre kuna te bandeko nanga oto wana poto tozala aveuglé s'il vous plaît tozala aveuglé tozala toujours emporté na ba sentiment parce que moi na mboka na zubo konzi bien sûr moi na mboka tozo benga zubo konzi mais zubo konzi te batele misili bisonde figurant wana mais le vrai président c'est Kabila. Hein? Vital Kamil a ça la sabotage parce qu'il est toujours protégé par Kabila. Président Félix Aouchoya Batouni, apparemment Martin Fayou lui dit que tu es les marionnettes de Kabila. Il a dit non, c'est moi qui nomme, mais on travaille en collaboration. Et c'est ça la le président sortant, bon travailler en collaboration. À qui na matanga ya Mugabe, bazo bengi bazo présenter président de la RDC à quel avion? Il y a République. Tout le monde président Félix a un avion comme Air Rwanda. Mais pourquoi les Congolais bolingi batuba lobate? On m'a dit que comme on peut ça bokechu a raison. Ata batuazo ba bokechu azazo na kizo ba bokechu bazo bundisi nande mais azo lobela Congo batamaye le bwana bazana Congo. Pourquoi bazo yiba bango? Pourquoi bazo sakana na bango? Mais zobo batuazo benga azo ba makambo c'est important. Ngana na Bruxelles lelo dekam batu ya Félix Ebele bazo kanela bokechu. Est-ce que le loso yi bangala pe ba sangani na ba Congo ba nani ba Swahili bani ba sali pe clique na ba contre ba lubo montre que côté guerre civile entre biso na biso mes frères tozong sa conscience to libérer mboka wana eza sous occupation ya ba Rwandais hein bino bozo sepele bozo beta boko que Félix a commis au coopérer na bien na Kagame Kagame le lo bomi ba Congolais Kabila bomi ba Congolais bazokanga Kabila te mais Mike Mukeba azokufa pona lobi likambo 15 millions Vital azotambola za l'aise auti ko Vital kamera auto somela mwana JB maison moko mikolo wana 250,000 na victoire na galerie mona victoire miango bango mbongo ngo ya Congo bazosakana nango bo bato afandi kuna na obi tous les jours biso na poto ba western ezokendaka boko bandeni mboka ngo ebongi mboka ebongi te bandeko na ngai bande ba Kofi Olomide o sabotage ni ba osala wana hein pour Kofi Olobaki vérité na Bruno Chibala mwana na ye ayibi
$500 000 na ndaku. Comment un premier ministre et liboki ambongo fait na ndaku mwana na yibi 500 000. Yango moni ba compte à rendre nyos balande li Kofi. Ba to basali tout ba sala Kofi bongo za ba Félix Oise kona ba JB. Parce que Félix Oise kona JB baza ba pimba to Bruno Chibala. Exactement ba montela Kofi olomide pour ba saboter Kofi. Lisanga na bona bano ba faire ba lubi que non ye faut bo sale boye za ba clique ba Oise quoi. Ba JB ba faire. Bande kuna ngai ya ba musicien toza ba je to la posa concert. Mais bo pe maintenant ba concert bo betata na Congo. Fali naza meilleur fan na yo na yebi ba chana de A à Z. Pote kokimate. Bote ma bolo bila peno makambo Congo. Kofi ba salier des arts. Musicien ni na telemi oh peut-être tout le monde appelle que non musicien moi telemi lobi que non bo siminde kuna biso musicien non trop c'est trop. Ata mo tout le monde ba bouche blé. Bouche blé. Muta lobité. Musicien mo lobité. Where en son as informé que non makambo basali Kofi pour Kofi aso bundela bango bebe mais ba tout n'est pas fifi siwa. Ote nga na yebite na okoko to makambo wana na ote parce que na yebite soki Kofi abeta ki mutu to aloba ki nini where en son pourquoi bino tout bozo jouer na Congo na hypocrisie bozo na ba intérêt ba poche na bino ba tout ni likambo affaire bana na o nié ba faire lobi bana na ba na États-Unis ba otanga ba classe hein mama nga na ko souhaiter na ba combattant so biso tout ba peuple congolais na biso tout ba combattant to ba anti combattant likambo ba concert vraiment non toi na ngo pour ça te to fanda na mbo bana baso boza ko s'entêter makambo ba concert jour wana ba combattant bo na Bruxelles surtout Paris ba be masombo c'est les ino bokanga bana na bo banda ezala ndeko beta bana wana basi baso ya ko luka kindumba na kati ya ba concert wana hein. Maître Gims a raison. Maître Gims a congolais. Azakana no orgueillé. Lekine d'ajuna zana makila biso ba congolais. Wana taliba ngo babilo na ba bete na ba stade. Mais fallait retirer mbongo na sali wana. Parce que makambo mbongo e matisi na pena attention na otala biso to kata ba pongi ba 4 poto ke na ko luka ba 1900 2000 1800 mais ba tumso ba kinda musata fana ndako ne makolo likola meza azoyi ba mbongo na facilité lokola moyi kindumbo a mosi ya Vital Kamerhe. Hein? Merci Maman Glody. Glody Diasiga, la mignonne. Hey, la mignonne. Tracy Mbelenga bro. Tracy Mbelenga bro. Kaka.